Zandenga, JDK, John Diamonica, Nzambe ya mwana moke. Viens dans mon port, mon conti, Kofi Olomide, les jeunes patos. Ornella Yowa, Kabongo. JDK mon pa mon konzi soda poto John Diamonica mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pa za moto monene ya kosunga ninga JDK mon pa mon konzi balo baba linga te yonde JDK mon pa mon konzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mon pa mon konzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa bolinga bato ba congolais na ba français bandimi JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil ya malonga ozo sunga mokimo JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto Mbote mbote Yaboye ezalate soda na bino ya mikili JDK mopao mokonzi soda ya poto ya basoda eloba l'empereur Mbiakos mwana Paris. Bandeko, merci na patience pe confiance pe fidélité oyo bopesaka soda na bino ya mikili eloba Jean-Louis Lubandila Otika Negaka moko l'unique, le seul oyo nazalaka fierté ya communauté congolaise na kati ya mikili ya poto. Na yebi koza ko yima mabeza te mabeza ka nde liwa. Na zoeka ko yebisa bino ba vérité oyo ezoleka na kati ya communauté. Lelo na yino lisolo ya ba maman. Ba maman oyo to telemela ba changer bizaleli. Ba maman oyo to telemela na ba comportement ya malamu te. O baza ko bebisa communauté, o baza ko yokisa communauté soni et surtout que ba maman ba yebi ke bana na biso bazali wana, o bazali ba futur ya lobby. Mais ba maman ba bêtise eleki. Alors tant on lobelaka ba maman ba bêtise eleki na on lobela ba maman nyoso tout te. Na on lobela ba maman oyo ya ba zoba, ba maman oyo ya ba bololé, ba maman oyo ya ba kizengi parce que ba maman ya bwania, bazali mère double oyo ya vie Suza na Madeleine, maman ya bwania, tata mwasi ya bana, maman mami Charlotte Ntilu na Dreux, maman ya bwania, chéri Paul na mère Beau na Chartres 28 oyo ya bwania, maman bwania baza ebele na otanga bino su ba kombote mais na banzi boyebi soda poto aoloba nini maman Jeannette na Sarcelle ayebi ona koloba. Mama dia janta ko mizekele ayebi ona koloba. Donc lelo na otanga ba mama mingi parce que ba mama na lingi bozwa conscience que soda ya poto nazalaka pona bino nazalaka contre te mais na lingaka nde ko telemela mingi ba mauvaise manière, ba mauvaise mentalité, ba mauvais comportement, ba buzoba oyo ezoleka na ba réseaux sociaux yango eloko soda ya poto oyo nayaka ko bundela nayaka ko loba. Donc ba mama na kozala wana pona ko défendre bino na ba mabe ezoleka mais na kozala wana pe na ko telemela bino susu ki mabe pe eleki. Donc na yango bandeko to s'abonner massivement et gratuitement na chaîne na bino JDK Mopao Mokonzi TV. Na yango na kopesa lisusu mbote na ngai na Dijano Mfitu les justiciers Nakatia Colonne Samouraï Manzao l'italien les grands sapeurs les rassembleurs Gianni Kabwiku Paris Centre président Yemei na 72 Lemay Koyate bienvenue Bianco et nakobakisa mbote na ngai na maître Nico Jack Bauer de Paris, Nabosanité, Maman Nabiso, José Katanga de Paris, sans oublier Nicolette Makiese de Panam, Mwana Paris, Bambote Nabino, Yangoana, en tout cas Bandeko,
na ye kolobela likambo ba maman na lingi bozwa ngai au sérieux ba maman o bazo sala eza malamu te na yebi que ba maman mingi bo comprendre que o nazo la tsemno comme image bosenga na ba maman misusu ba ko changer bizali na bango bolimisanga parce que la bilo musu na sala kata na sala na sala be mission na ngai pour na mutu à se retrouver à comprendre que non makamna koloba eza sérieux makamna koloba eza sérieux na okota na ba vie ya batute na ke luka nini tout non nazo baka makamna eza sérieux c'est à dire que ndeko na psa moi si oyo asala ba bêtise mingi alobaka ba bêtise mingi yango na lingi ba maman bozwa conscience que ba o ba yebiye ba ba kotoaka ye ba ko calmer ye ba ko zungisa na nzela atika buzoba parce que ba buzoba o ya salaka eza malamu te soki azokanisa ke aza koyeba nango amazoyeba na ndenge ya mabe puisque soki ya bota te me ayeba ki ba maman ebele ba bota biso to bota donc tolingi éducation ya malamu pona bana alors ba maman boye na kati ya communauté il faut un mot ko tcha ba maman mupandi ko bannir bango longwa nanu éliminer. Voilà, donc nandimi nanga te ke lelo mama Sarko Mokonzi boss live oyo ya Bourman idolo leader ya Paris a cause na babi zalili ya mabeboye nandimi te mère double mama Pelagie Mbole na kata Lyon a cause na bizali ya boye nandimi te mama Gisèle Nkumu na kati ya Poitiers nandimi te cause na bizali oyo donc ba mama ebele bazali ba mama oyo baza ko bunda on va bizela mabe sila na kati ya communauté po ba buzo ba sila na kati ya communauté to bundaka to lembaka te mama Raissa pindi ba Raissa mama Dawa Waski Dawa na Londres mama Fifi de London boza ebele ba mama na otanga bino mama Geneviève Dibanza na kati États-Unis d'Amérique Rosie Dibanza boza ebele on a otanga bino ba kombo peut-être bino surtout teme na ebike en tout cas pour partager émission oyo ezaka pona maman na biso ba changer bizaleli alors na olinga bolanda makambo maman oyo alobi ezanga ka ba bêtise pour maman mingi na kati ba réseaux sociaux bazuela ka ba bêtise ya bozo mona ki na oloba ke karma eza ya okanga karma ekangi bato mingi TikTok oyo zobebisi mitu ya bato bele ba komi maboma oyo baza komi bateki ba komi maboma bato bele ba place na bango na kata hôpitaux psychiatriques mais bazoyeba na bango te parce que certains congolais ayibi na ete ke ba makambo na ezalaka ayibi na ete ke ba psychiatre bazalaka ba biloko mo ndenge wana bayeba na bango te ya moni ba bêtise ya makasi mais na olinga bolanda makambo ningi mana biso alobi eza malamu ata mukolo moko te vraiment eza malamu te eza ba bêtise ya boye to continuer koyoka yango te surtout na ba âge oyo hein bolanda benda bolimbisa ngai bolanda na ba âge oyo eza mawa mingi vraiment eza mawa mingi mais tolanda quand même malgré ba bêtise mais bolanda kaka et ça la bien te mais bolimbisa soda poto po na choité tolanda mama na biso mamba oloba bandi ngai bolobini ba mama na verbe no ba mama bolobini na makamba boy bolobini ba mama ndenge nini communauté ezala ko beba te ezala ko kufa te ndenge nini futur na biso ba bazala ko beba te na makamba boye to bundela ba changement de mentalité to bundela ba mauvais comportement to bundela bonne éducation bonne manière et ba mama ya boye bazaka na kati ya communauté ba mama na ngai bolobi nini na ozela ba commentaire na bino ba mama bolobela ngai soda ya poto en tout cas eza malamu te ya malamu te boya to solola oyebisa ngai soki to sala nini pona makambo ya boye parce que ba oyo nyusu toto mona oyo ba modèle ya ba Grace Mbizi bango yo ba na kati awa ba oyo ya ba soki comment il s'appelle Karine soki nani mutaliboma oyo nani comment on nani bon bah comment le bon te yaka te parce que ba batama boma ba on se batama boma on se ba obé sur les réseaux sociaux ya on a lingi bande konanga yi to soit conscience na ote me la vie ya motuke mais na ote me la nde ba vie ya bato aboye o baza ko bebisa communauté na ba busoba ya boye eza normal te ba mama na ngai ya on est telemela yango to soit conscience
soda ya mikili nzambe alola pambolaka asunga nyonso elekaka malamu na kati ya communauté. Nasali kaka mwa 10 minutes oyo na kotelemela bino bamama oyo ya babolole. Alors bamama ya bwania na osadresse so na bino bamama ya bwania. Mama ya bwania bosala tout makambo ya boyesi na kati ya communauté. Nasali 10 minutes ka ya pamba bolimbisa ngai ya molayi te oyoka boyokisa bato bokabola bopanza partout. Bopanza partout. Elle chante au Maman Chantal Motema ya Papa Gary na Vigno sur scène na 91 Nina Exotique boutique na kati ya Arpajon. En tout cas, vous partagez vidéo oyo na Suki Awa. To komi na prochaine émission Yaboye et Zalate. Merci, merci. Ciao, ciao. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonuka TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.